Mukonzamboka Fachi Beton azawana pona kubattre la peuple na ye. Tango oki ba décréter couvre-feu na Congo mobimba eza pona bien ya peuple congolais. Donc Mukonzamboka lingi battre la peuple na ye. Mingi ba comprendre. Na ebiso na minute oyo ba kabal o linga ke sala manamboka Congo ezaki ba coup préparé par Kanambe Hippolyte, na ebiso na mito de voler en poisson. Sikoyo zaki nini? Kabila ayebi akei na ye. Kabila ayebi ke yenda zawana kotika la jamais kozala impini. Ayebi ke kalate suka na eza boloko. Ayebi ke kalate suka na ye eza kunda. Habite ngana ko ke kunda ngamote, il faut na so battre beto ke nzela moko meto ebisi bino. Chef de l'État, le coup de l'issue du couloir, l'issue, autre garant de la nation, à lobby peuple à côté, à la coupe, il faut le mon cœur. Et il y a un saliba raisonnement. Bonjour, mon nom et ça, la diaspora, les Congolais, les étrangers, les matin, midi et soir, intervenir à Makassi. Pour nous faire bonne information à la chaîne Obamba préférée. Le deuxième jour, couvre-feu lancé par les autorités sanitaires, même temps la police, pour être là, Moussala, à Wanengumba, Mokonde Kinshasa. Le président du Parlement de Boumounene du Marin. Aujourd'hui, il peut Congolais comprendre un mot. Merci beaucoup, moi, Mboka, na malobo pesinga mutuno noza kitoko makasi. Oyo tolingi totali sabandeko na biso partout bazali. O bazo comprendre maramute. O batabilo balo bako sangisa comme na balo. Mukonzamboka Fachi Beton azawana pona ko battre la peuple na ye. Tango oki ba décréter couvre-feu na Congo mobimba eza pona bien ya peuple congolais. Donc Mukonzamboka lingi battre la peuple na ye. Mingi ba comprendre. Na ebiso na minute oyo ba kabal o linga ke sala manamboka Congo ezaki ba coup préparé par Kanambe Hippolyte na ebiso na mito de voler en poisson. Sikoyo ezaki nini? Kabila ayebi akei na ye. Kabila ayebi ke yenda zawana kotika la jamais kozala impini. Ayebi ke kalate suka na eza boloko. Ayebi ke kalate suka na ye eza kunda. Habite ngana ko ke kunda ngamote, il faut na so battre beto ke nzela moko meto ebisi bino. Chef de l'État, le coup de l'issue du couloir, l'issue, autre garant de la nation, à lobby peuple à côté, à la coupe, il faut le mon cœur. Et il y a un saliba raisonnement, à lobby couvre-feu, ils ont un peuple naïté, mais ils ont un dinosaure, pour un criminel, pour un Rwandais, oyo kanamba rekitaki, se déguiser le roi fou, côté par-ci par-là, mes chers, on a mis ton avis, il va mettre ta carte Yakala. Il y a 1998, avant Laurent Désiré Kabila Kota. Ils ont dit que les banane. Batama Poma, il faut étudier terrain. Donc, si on va étudier terrain, on va jouer mon autre moment, ça cache bandi. Il y a un ministre Fachi, assure déjà. Si on qui Makamo et Bani Bonai, Bisayo, Bani Kolangai. Eza bango moko ne babimisi nyonso kokuna na poisa bango ne bayebisi biso tala to bamusa ki boye il faut to sala boye toza kutu boye eza biso te na yebisa rabino o nzamba pesi ndomokila boto la raté o nzamba fongoli ndomokila kanga raté nzamba lobini ne sila raté peuple congolais anyokami autant d'années à souffrance les longs nzamba lobité peuple on une fois sepela na sala nyoso mi balemi balé passe na bise moi passe déjà nyokami et pas peuple congolais makasi ko bise sanini ekota yango yoki lelo Mukonzamboka off nzamba pesi biso Fachi Beton azali boso sécurisé par Nzambe o akela likolo na se dede aza sécurisé na peuple na aza sima mkongo na ye entourage otobenga boika avec la biso États-Unis d'Amérique bango wana bazolanda makambo tout de près de loin la minute oyo couvre-feu oyo tozana pona okanga ba dinosaure na biso plus de 11 000 mercenaires Rwandais recrutés par Kanambe Hippolyte, dans la capitale, saccagé, ça va dégâts, et ça va dans la capitale. La minute où information, la bandundu. Les awana ba musu ba côté dans la bandundu, et on a lancé appel à l'autorité compétente pour renforcer la sécurité dans la province nyonso, na yebi que la sécurité est makasi. Mais tout ça capable de rappeler que la bandundu peut ma baisse ali pour le Canada bazokota.
baza ebele mokonzi ya mboka alobi peuple ne akovote akoki kofete na pasi te na kokufa te yango wana alingi asécurise peuple na ye bavanda na bandako toluka bato ya maboma nyonso oyo basedekize bauti rwanda baye mpo banyokola peuple congolais tozwa bango lokola bambinzo bobosana te barwandais ntango bayaki na mboka na biso yoka rwandais mokusi ya monduki molai ntango akutana na biso bakombatan tobundana bango na mabanga rwandais mpoka monduki atonga iko nani tuna musiasa tokozwa bango lokola bambinzo. Président, toute une question moko, tout le monde a que chaque fois, bakonzi mboka bazaka décision moko pour mametali mboka na biso surtout mametali cache tout le monde comment est-ce que population qui bongo tracasser menacer pour na cache tout le monde encore au balobi bongo couvre-feu bato ebele bazobanga même kokutana na police ndia pour akomenacer akotracasser akodéranger nous souhaitons que président parlement débat monene dibara message nous kolancer na population pe na la police. Merci beaucoup mwana mboka malobo pesinga mutuna mo malama kasi tango toyebisaka bino la police oyo baza oyo bauti na bacentre de formation te mingi azalaki ne kuluna bakanga ye trop abundi kuluna mingi abi te nalembi kuluna kokanganga mingi nakenanga na la police oyo ake wana akeni centre de formation ake kutana vele mo atie teni atie munduka commissaire policier bacrée succès na bango na quartier po batracasser population na ndenge asengeli te mais mokonzi na bango oyo ya ville kasonga alobi malamu soki okangi mutu mpo na cash ne katele quittance apesa 5000 francs congolais na ye soki okangi mutu mpo arespecte aire ya couvre-feu te zwa bomba ye kosala ye mabe moko te tie kokoma 6h to 5h45 otiki azonga ndako na ye soki okutani na soda oyo asengi yo mbongo mpo olekisi ngonga 21h eleki 22h pesanga mbongo natika kopesa esoko moke te epui soki amenase yo vanaka akimeka ngai elongi na ye nayebisi bino toza na état de droit toyebi bapolisier baza bagé wana makasi baza wana bakomisango lokola cop décembre yango oyo balatisa bana bango na mbongo ya mafia banyokola peuple congolais batrakase peuple mokonzi ya mboka afingama takatiseke osala eloko te eta basala mambo osala mais toyebi bagé na bango biso population toza lisu likola lisu wakomeka kotrakase peuple na makambo etali o ere elekaki akoma otrakase atie maboko na poche po tolai mbongo etat de droit kosala mosala na yango population esika bozali na lance appel yo olekisi ngonga okutani na bapolisier ifo ozala mayele kosala makelele te mpoza mibeko bongo to bongo te mibeko bapesi fo respecte mibeko yokende yebisa ye lokola elekisi ngonga fanisaka bomanga ntina otikanga zonga na ndako mais soki basali yo mabe kanga kaka elongi na ye elongi wana nde kofundi na justice akosamba na justice mais eloko oyo na kosenga population il faut ozala vigilant tokomi na temps oyo eza corps à virage ya suka même bato bakosala oyo tobengi patrouille wana toyebi yango te toyebi malamu bandeko ya FCC oyo tobengaka front le criminel congolais bazwi bainfiltré bapesi bango batenia ba la police bapesi bango batenia ba FARDC basala bapatrouille na butu lokola basoda oyo lokola basoda ya solo me basoda lokuta donc bango bakosala bacrime makasi il faut ozala prudent ya komibatela même nzambe alobi avanga na batela momibatela bongo to bongo te donc ngonga bakateli yo 21h sala makambo no nyonso so komi 21h zala na palais mais toyebi yango bakabani na bango ke bapesi bacivile bateni ya la police bapesi bacivile bateni ba FARDC mais toyebisi bango tokanga bango lokola bambi merci beaucoup président toandaki awa elongo na yo prometaki biso ke totungola bongo mabomo topepa bongo bato à l'aise tokofete mvula oyo babona ne avec impact na idéologie nazomona déjà kate awa vendredi prochain eza bongo jour à Noël mais eloko moko te na mbonzi ekiti nyonso eza ya komata promesse wana eza nango bongo ekokisami te. Merci mwana mboka na mutunu opesi ngai eza mutunu moko malamu nayebisaka yo na mboka oyo toza na badongolo misu oyo tolobaka banguna basili te banguna baleki ebele baza na posa ya avancement ya peuple congolais te baza wana mpona ocréer bapiscose na bakoka jambe mpo chef de l'état travaille malamu te tous les visions aza nango mpona peuple na ye esala masoko moke te mais je vous en sire oyo nyonso mokonzi ya mboka abongwisi mpona peuple na ye bakozwa yango kolia komeleza aventure te chef de l'état partout atambolaka na slogan moko le peuple d'abord le peuple je vous en sire nayebisaka bino botongola mabumu na bino opepa bato leselemi mpo bokolia en désordre kala te mbongo faci na nzela kala te mabundu faci osemulu faci oloso faci na kati ya nzela toza na awa na Congo toza na nyonso
eloko moko ezangi biso te mais eloko eza na kati na biso eleki nyonso eza motema mabe oyo ezaka za mboka na biso na ministre oyo chef d'état akosala nayebisaka bino papa azalaki libanda asali nyonso mpona bana na ye aye deja atie biloko na mesa atosala awe nze bobukana te donc biloko eza daa na mesa etoka etoki deja mpeni fo bakabola mwana nyonso ya ye po banga te mokonzi ya mboka kobeta nzete na mai makoka nakokabona. Merci président motuna suki eza boye le président honoraire Raïs Kabange Joseph ezalaki bongo mikolo bauti koleka bopekisaki ye bongo avoyage te bokizaki même na kati ya avion ozongisela ndako nini akinga kati oboyaka kende Lubumbashi mais asali diplomatie ya likolo na miti oyo akendaki bongo Kolwezi après Kolwezi lelo ase rendre bongo na kati ya mboka ya Lubumbashi toyebi te nyonso tokoshija ngo ndenge nini. Merci beaucoup mwana mboka na mutuna olobi mingi esekisaka mwana bobenge président honoraire Joseph Kabila mais komona ezaka kanamba kombo ya Kabila eza ya koba ya liboso na koyebisa yo susu mibale eza bozobenga ye abeti diplomatie ya makasi ake Kolwezi ake Lubumbashi papa tiango na mutu na yo kanambe aza nyoka bakati mutu mokila makoli esika azali makolo makole yeba yango malamu avant kanamba kende Kolwezi asigna balettre d'engagement population ayoka yango esika azali ake pamba te epuis aza na itinéraire naloba te kanamba epolite asigna balettre d'engagement bayebisa ye depuis kala soki olingi okende na baprovince yango omonaki bavoyage te bando aboyango ake bapekisaki ezalaki mpona nini bayebisaki ye soki olingi okende na baprovince ya libanda il faut signer lettre oyo otambolaka na département renseignement américain otambola na département renseignement congolais epuis okozala baitinéraire akotya makolo te donc anakoboya yango anamona baventure ayebaki kaka aza na sénat na ye aza na assemblée nationale na ye aza na bamajorité na ye akolenda mais jour ayo comprendre ke faciba eto faciba ameli bagroupe osala bakongo amoni kaka eyaki face d'un être bazwi face de bakati ya face de ezalaki assemblée nationale jour oyo Janine Mabunda koyaki kanamba epolisi makolo esalaki nini ntango elengaki ye wana nayebisa bino ye moko mbango abino osine ya mais ntango asinaki yango na misu ya baministère américain bazalaki wana service de renseignement na oyo tobengaka conseiller ya matière ya sécurité chef d'état azalaki wana basine batie makolo talobi na nzimi nyonso epuis sous écoute nyonso ya makambo akosa nini aosolola kanambe abosanaki azwi basima komi na batelefone ebele azwa telefone moko ya kala oyo kasoka baoyeba bango soka nde tous les mouvements na ye baolandela ya eloko na oyebisa esika kanamba azali ataki osuba baolandela aza ye moko te na minute oyo bakosa bino teke o diplomatie lokuta eza lokuta kanambe akei Kolwezi akomi na Kolwezi ye telemaki aza neka asangine momeli makila azwi tshombo abengi candidat présidentiel ya Zambie aobi mwana mai ngana soutenir yo l'élection mais nous avons mis président de la République il faut ça nous soutenir ngana créer coup d'état nous sommes candidat pour ça qui tous les conversations wana na maboka département de renseignement américain tango ba union so ba nango il n'est pas facile mais tango ba commune ngona yebiso pour votre information candidat présidentiel Zambie na mitso azana bekolo black ate Kabila ndaza wana na yebiso na mitso ba bagage na ye na aéroport ya Njili oyo elingaki elanda ye na Lubumbashi na yebiso nyonso eza oza bakangi yango na kati wana badécouvre biloko ya mabebe yango wana yeba yango partout bozolanda nanga badiaspora bacongolais partout bozali kanambe azali nyoka bakati mutu mokila makoni na minute oyo aza kolela kole posa na ye ezali nini deja akei na ye deja akufi na ye alobi te na okende nga moko te fona kende bato belelo elongo yango wana omoni na minute oyo oyo azosala wana nayebisi bino baza na impact soko moke mais eloko moko mpe na oyebisa bino mwasi na ye kala mingi te okende na justice soki boyebi te bakangi rebelle moko asambi na tribunal alobi ezali bango te
commanditaire ya bamission nyonso ezalaki Olive Lembe kana bongo te nayebisi yo kala mingi te Olive Lembe obobukana te bango nyonso baza na kati ya file ya mune moko ta kozali bana ato yebisaki bino bolinga te bozona ntango konange oza na kati ya na mai wana file mpe kolanda bino nyonso na kati ya file nakosa bino te Kabila aza na esika kokende te Kabila tous les mouvements na eza surveillé tous les cabas na ye nyonso na kati ya mai ye Viva! Union sacrée, viva! Viva! Tshisekedi national, Fatou Beton, Lumbe! Mwete! Lumbe! Beton, Big Rouge. Maloba Souke ezali na lancé appel oyo na ba Congolais nyonso o baza na kati ya Congo o baza libanda ya Congo o to bengi na komba ba diaspora Congolais oza na posa avancement ya pays na yo oza na posa Congo kende liboso yo moko oyebi Congo ekomaki mboka moko ya COP Congo peuple congolais aki suna valeur te na kasa monde entier tokomaki bato moko critiquer le pays riche mais le peuple bazaki pauvre et sec koleka nyonso oyo aza na posa avancement ya pays na ye na esengi bino konsomo Fatou Beton longola un tribal o mukongo mutetela musali mutabandi biso so bakongolais bandeko na ngai totikeli na gora virage ya suka donc toyebisi bino munguna tozobengana yazala musika nzete moko emataka nzete liboko moko emataka nzete te il faut tia loboko wana loboko po mata nzete mais je vous en assure diplomatie mokonzi azobeta eza mpona parti politique IDPS te eza mpona baluba te eza mpona Congo mobile alors yo oza peuple congolais nayebisi yo Fatou oyo koyina oyo kotonga asala yo nini aza congolais disa lokola yo nanga bongo te eza ya mbala liboso toza président kinois et wana nde Fatou epuis aza mayele maka bongo te nayebisi yo zala na nsima mokonzi ya mbo mpo Fatou nemaka soki omoni moye te nayebisaka yo soki oboyi nokonzima chilombo kosala mokili na soki omoni kosala mokili na te kende Brazzaville soki omoni boza musika kende yango soki omoni yangola musika mélange tosali 37 ans de liste bakisa 0 moko na su tokotika bokonzi osoko moke si mokoso masi ya koso chilo merci beaucoup IDPS viva bapesi biso kaka gu ya korange IDPS viva papa et